Au Fandi, gardez silence. Battez la kimia. Oh, c'est très important dans Ngonga. Oyo, eza oyo kola ko pesa. Noke oyo zo koloba. To battez la kimia pour te nzambe asale na motonos. Amen libota. C'est vrai, maloba oyo bazali maloba nzambe solo ezomi na mokanda. Na Emoni Selito, Apocalypse de Jean, chapitre 20, le verset 7 à 8. Ibota, Amen. Apocalypse de Jean, Emoni Selito, chapitre 20, le verset 7 à 8. Baoui bazane komeli, meke ipe kozwa, écriture. Ipe totangi bongo na komone sumasia, nana sala. Wana ekosila mbula yango koto satana akobimisama na boloko na ye pe akokende kozimbisa mabota mazali na suka minei na mokili bango bakoko na mokoko bakoyangalisa bango pona etumba yango mutuya na bango lokola zelo na ebale libota amen amen libota. C'est vrai, Torozongela, Kotanga, Pona, Compression, Malam, Tobandego, Bazuli, Bakuya, Rolanda, Toli, Malamote, Namokanda, Nemonisei, chapitre 20, verset 7 à 8. Tozongeli, Kotanga, na Kombodesma, si à la sala. Wana ekosila mbula yango koto, Satana, akobimisama na boloko na ye. Pe akokende kozimisama bota, mazali na suka minei
na mokili bango. Na bango na nkoko na makoko bakoyanganisa bango pona etumba yango. Mutuya na bango lokola zelo na ebale. Libota amen. Na lopota bapaya en français. Amen, Peuple de Dieu. Peuple de Dieu, de l'église de Wanazambe, coordination de Maluku. Amen. Rapidement, jour J-0. Cette journée, longtemps attendue et accomplie aujourd'hui, le 6 février 2022. Et l'Esprit de Dieu transporta les prédicateurs du jour et les déposa dans le livre d'Apocalypse pour nous inspirer de l'inspiration prophétique qui est écrite dans le livre d'Apocalypse au chapitre 20, les versets 7 jusqu'au verset 8. Apocalypse 20, verset 7 jusqu'au verset 8. Si nous avons vu tous, lisons les Saintes Écritures au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Quand les 1000 ans seront accomplis, Satan sera relâché de sa prison et il sortira pour séduire les nations qui sont aux 4 coins de la terre, Gog et Magog, afin de les rassembler pour la guerre. Leur nombre est comme le sable de la mer. Point final. Amen. Nous reprenons pour la meilleure audition. Nous avons dit que la prédication de ce dimanche ou de cette culte spéciale unique est tirée dans le livre d'Apocalypse, chapitre 20, verset 7 jusqu'au verset 8. Si nous avons vu, nous relisons au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Quand les 1000 ans seront accomplis, Satan sera relâché de sa prison et il sortira pour séduire les nations qui sont aux 4 coins de la terre, Gog et Magog, afin de les rassembler pour la guerre. Leur nombre est comme les sables de la mer. Amen. C'est vrai, avato banda bandeko nyonso pona urgence boyebi malamu ya Covid tozana yango esengami na mondemi nyonso zwa kashine tia po eza mobeko epesami na nzela ya leta liloba erespectaka leta moto nyonso esengeli azwa kashine alata atiango en place libota amen. Est-ce que tolandi malamu hein? Ozana de kashine osombeli muninga no pesi o muninga zana ngote mais j'espère mutu nyonso na kashine to respecter yango ekozala malamu parce que lilobe tambola kanzela moko na leta o nyonso leta lobaka lilobe salaka nini etosaka to respecter kozala malamu makasi tolandi malamu hein? Et ya liboso tokokumisa nzambe oyo asala likolo na se na grandeur na ye tozalaki putulu ya pamba mais a trouvé bon ngai na yo toya na kati ya mokili libota amen. So totali na ba société po bazwa mutu batalaka compétence ya mutu sagesse na ye intelligence na ye mais grandeur ya nzambe atali ba erreur na biso te atali lolenge na biso te atali façon na biso te mais a trouvé bon tobenga na bana ya nzambe. Et yami balé to remercier l'homme de Dieu le prophète comme de Paul Dominique parce que na molende na ye na sacrifice na ye aiki mpiko lelo tozwi liloba na nzela na esengote et soka yika mpiko te azalaka molende te akwaki na nzambe le te liloba oyo mbe toyambi yango ainsi que basali na molende na bango et ainsi que bandimi ba circonstances ebele
mais bozo lembate ko soutenir l'homme de Dieu. Bozo lembate ko landa lobana bino. Bozo tukama bozo finga me bondima lobana bino. Ti suka bomo ina bino ti suka liwana bino. Libota amen. Na bongo nzambe asali la motonyo. Na persévérance oza nango. Na ba problème ko tukama ko fingama mais to simbili loba tozo landa yango. Nzamba za reconnaissant. À reconnaître moko na moko oyo azolanda liloba tolandi malamu hein. Lelo pour comprendre les valeurs et la vie, pour comprendre les valeurs et la liberté, il faut visiter 3 et 6 cas. Il y a liboso qui est un hôpital. So qui est un hôpital, otala grandeur ya batu, ba maladie o ezana kati, bazana ba mongo, bazana ba millions, mais eloko muki ezo compliqué. Mais tala biso, toza na mbongo te, toza na biso eloko te, mais nzambe azobatela bi, azobatela biso. Ipana emo tata mo babisa makam. Dena koma kiguna. Tata yebisa nga boko moko me afrela zala ndelika ko ba kosalela yo. Donc nzoto ndenge aya libote mitumisa nga mingi. Makolo nzoto kobela. Pas même naki tata ote na mokili pona zoto ngame. Kona pelometa kitana kono nanga linga tena tena mokili. Dena kenda kitse pa tata. Ukuta nanga elongi nanga na tata fara. Dena tango na ko ba libota ba na nzambe. Zote zongi kimia. Pe kimia za na kata bomo nanga ipesengo na kolanda nzala liloba na nzambe. Quand on est en ensemble de cette carte, on a qui vraiment la passe. Il y a pas quelques jours passés, c'était le jeudi. Donc on a qui n'a pas si ma casse vraiment, on n'a pas vraiment, on a côté les matés. Parce qu'on a qui n'a pas vraiment la hôtel, mais en tout cas, on a évité. Quand on a ça, on a assez, les gens c'est tout un problème. Il parle de la on a ça, mais 4 c'est comme une chose aux 4 on a comprendre tes amis. Et papa, il y a 4 qui m'a expliqué. Moi, je suis là, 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 là où qui se recolle ça là autour ce que ça m'appelle color ce que ça pour la madame ce qui se colle ça na kela zi mabele masio na wana na tamo la mai na temo lo yembo na sepe maloba na bike no kolo le kola papa le bi de chapeau na ngai ya mabele masio na ope kote papa nyataki na songo na omela na ebi ke no ko intervenir na kana ma ko mixa ngai na kela sali solution wana na shi mabele na tiela mai na meli na kola na la liste à comprendre pour tout na lali bien na la buki bien tisi ko dès que la santé dès que la non mi c'est na za bo na on ka ke no le quoi na kisi mo bo o ya spectateur na binanga ya mo la kumisi mo na nzambe amen docteur so na sala ka bini ba yebi yango na sala pe ka musali na message ko sala na silisi na sokoli pe na déjeuner na vandi na tala ma télé unke dans le temps ta télé ti tamoko ma ponge zingai kola na lali na lamuki na me senti pendant faiblesse me suivant dans disfile na tema na côté le matin na osala ndenge ni ya pena kanga porte na kibongo na zuima ka jongo mkina za nango na zui carte mémoire na tie oti na tie carte mémoire na zui na première nzeme betaki cantique nouveau ta cantique nouveau bete sili et ko ta 7 trompette ta 7 trompette bete sili na me senti pendant donc faiblesse ne sont dans de sili na comme peut bien na côté la chambre na la na prière pété quand la 7e trompette sur anda wana la ki ti tongo pe le bébé ki butu ma ti tongo nazalai momela cigarette masanga biloko nyoso mabe ti bakomaki na liba ko poisonner ngai mwana nanga azalaka mosali azinga ke nanga na 14e miri et pas prophète ye moko atalinga alobi papa zala na esengo lokola mwana no amemi awa na nyonso bakanaki na bato ya mokili mpo yo kota mabele 1000 sans effet tika ete nzambe akosala atindaki ngai nasala agi ameli yango ti lelo biloko nyonso baposa nango wana esili epa na ngai papa na bino yango naye kokumisa monene
ya papa na biso na nzambe asali mokili. Yana kota le bamunia hamna aliloba. Abi akima le aliloba. Aya ale musunga le musunga. Na opata bref ndeba konfi balobi. Bande kunanga etenda ka wenze. En tout cas moi c'est Roger nzamba pambo la yo. Nzamba pambo la ka sonebele. Na nzamba na sanga na lusamba. Ataba yino la yino na kasi. Wala bonga sa mopila ka te belo ko. Eza basi mtalela lingana ngati sona komi kaka bakomi agite ngana okeka soki na bengi basali na tongo banga bima 5 na benga ka na telefone bapenga lipango na bimi na kei soki na komi na bika liloba moko nzambe akombe na ye koteka na eza baventure te bandeko na koteka bango mitema ezimbi ata nasoki yungu na yazoboyi ngapena bito kokanga bie ngana eza ya kondi wane leki na katika kampwe na mibale bande kona keko somba nguba ya libongo nzamba konde oyo eske bande kokonzi mafoto ndenge na kati bo elongwa ebunga na place na luka foto na komiko na luka nguba komiko na komiko foto ba ma ba esi na bikonde nguba lezo le kopesi sécurité ngabi ona ngate wane za mtu mwa bikonde za yo Nathalie nomba baseki na nga moko eza te Nathalie foto na kati eza te ya papa ngabi Yesu na place na luka nguba komiko luka foto na zongi moyidi yebako amemaki nguba bakena ngoko tambolembo ayebisi ngabi mama pesa nga mbongo ya moto na mbongo ya biere na ngai ngabi na kopesa pino totiapi ngabi mbote na baka onia bazwi nguba wana bake kotika bandeko nalia mbongo ati wana okota na centre ville na kabama epai ya mpoko yamose espoir nabi mbongo na oliango te fo basali baliango natie dino te offrande napesi basali bandeko na ngai oyo ngai na omona liloba te ata papa na ngai te mama na ngai te libota na ngai te antuka akoboya liloba etali ye akoboya makambo basali etali ye ngai nekolobela so na vivre boye liloba so liloba te me tokutai na bino te me ngo na pola kala nasala sida monene nde nayi kobika boye bamisu baokufanga na otelema boye te konde afin nega afin na nyonso ekoye ata mokili kakone oya te elikonde ayakanga timisi konde na oya mokili ete semaine na voyage et comme semaine mon point voyage mon salopi na mon accident liboso okende mercredi tout le voyage qui lundi ngabi amose makala déjà bakosi wana kata balinière soki na kete bakoyiba ona na koyamba wana maluku na za ya ndeko te bandeko na baza na matete mosika bakoyeba te alors bandeko bozali sava bozali pamboli kasi accident eza liboso bandeko na kosi makata nkokota kana kata libongo wana natali batunga binzambe bato nyonso bakota kana kata balinière oyo tokotaki 200 personnes bandeko songo ekaninga na bandi loyembo avant toya aliala diseption liboso na ngobela torate tokiti susu ekote mabanga tusa biso erate ninamanaka kolia komuteme boinalia nga binzambe oyo nini na balinière loyenge batelefone misiki kobina nga binzambe akondi pesaka fi de prière bandeko na bandi loyembo tokomi na 2h du matin bandeko oyo nzambe akondisa lokumu bonga moyobe ndenge nafunasha na mai ndenge ninebi na mamai te okote jésus bandeko ekoki 2h du matin nga nafandi nazokonda nzemba loyembo mbala moko nayekwakaka bi tokufi bandeko natala kote shofer azaki shofer alala tianika boye vole ezokende baniere etekote mabanga baniere etuti mabanga bandeko baniere bana kotinda kami nzambe akoti sunga ngai
bandeko soki kondimi te ngambe nasali bandeko saba yango yokumisa nzambe basalisaki na bandeko nazalaki mutu te bomonenga nzoto oyo ebanda kota elamba te namona sansili nakota elamba plasi libende elamba ekokota antuka liloba te toza likolo liloba te ata naokanga misi bameninga akoke boye liloba kaka esika mosusu te kaka awa na biso nanga baproblème nyonso namela mafuta mbila batianga babushi libumu oyo ebima kwisi bayeba bimisaka likolo ya kwisi na libumu nazwa solution te liloba te umela liloba te nabima nanga nakenda oteka na bendebeni nazwaka libamboli nakenda mekutaki dimanche moko baninga na kilt nga na kimi eglise nake biloko nanga ya banda vendredi endani baninga na eglise nga na nzela bendebeni mutu aliboma avandaka na madi kwakanganga bituma na nzela bendebende ata mutu te kanga moko na nzela bendebende pesanga bilia natala misu glacer ekwei mutu aliboma kangi nga na nzoto tobandi bitumba banda 7h ti 9h makasi ezalai nga na mutu aliboma na okomprendre yango te so mutu aliboma tie nga na se moye na gange eza te so nga na tie na se nde na kilemba misala mwa mwasi moko banda okebendebende azwa moneka ya 1000 francs ntango aye kokuta secour wana abeti mutu aliboma totelemi kaka na mutu aliboma nga nakangi ye kati banda nakangai na liboko nanga bima na santira pasi nakangi ye na se ngongo nga nalina bamba ye bomusela matiti nga na mutu aliboma ebandaki nga bitumba na mutu aliboma ntango nazongi ndako nayebisi basali babi kopekisaki okende eglise te ate eloko elali kangelaka na kati ya ndako donc makasi eyaki nganga na biya aza na 100 milimo ngapi na 2 ange nanga batelemi babundelinga donc bato bakomprendre te ke mwasi akokunda na moto aliboma ya suka na ngai yango nalobi antuka ta mbongo eza te tozanga eglise te. Chers collègues, serviteurs de Dieu, chers fidèles, messieurs le bourgmestre de la commune de Maluku, messieurs les chefs de service de la sécurité communale de Maluku, nous, coordination de l'église de Banzambe de Maluku, avons l'honneur et le plaisir de vous recevoir en cette présente cérémonie dédiée à la célébration du culte unique en cette date du 6 février 2022. Dans le cadre de cette manifestation, voici une petite synthèse dans un bref délai qui nous permettra d'en savoir plus sur l'église de Banzambe. La coordination compte actuellement 29 cellules au sein de notre circonscription. La chose impressionnante de toutes ces cellules est que, grâce à nos coordonnateurs, à la personne titrée du coordonnateur chargé de la prophétie, qui vous présente Monsakoli Mandanzi Ndongi Roger, et du coordonnateur chargé de la prédication, Tendo du Foyame Fabrice. Ainsi que la personne titrée du premier conseiller, Monsakoli Matondo Sita Simon. Nous sommes arrivés à mieux savoir l'idée du chef spirituel de l'Église sans grandeur, les prophètes qu'on est pour le Dominique. Et qui actuellement
nous confie des charges énormes et grâce à sa bénédiction, nous sommes aujourd'hui immenses à vos yeux. Malheureusement, ce n'est qu'après 20 ans d'installation territoriale qu'aujourd'hui, au 21e et 22e année, que l'Église prend la lyre de bien vouloir servir notre Dieu sans murmure ni hésitation, par référence au livre de Philippiens 2, verset 14. Voici que depuis la date du 10 janvier 2020, date marquant l'arrivée des présents coordonnateurs dans la coordination des Maluku, nous avons eu à organiser différentes manifestations, dont 4 en nombre, qui nous unissent comme en ces jours. Et plusieurs autres activités ont été organisées dans le cadre de l'évolution de notre circonscription en particulier et de l'Église en général. En l'occurrence, nous soulevons la création de la structure de la ville sainte, dont les coordonnateurs de cette structure vous les présentera après. Ainsi, il y a la réorganisation de plusieurs autres structures. En ce qui concerne la doctrine de l'Église Lubananzambe, l'Église Lubananzambe est fondée sur la doctrine de l'Évangile basée sur l'amour de Dieu et l'amour du prochain. Cet amour qui consiste rien qu'à l'alliance entre 4 êtres vivants, dont les poissons, les oiseaux, les animaux, ainsi que l'homme, dont le Christ nous a laissé la continuité. Une doctrine fondée sur la justice et la réconciliation, car Dieu veut qu'on fasse revenir tout le monde à la droiture de la vérité et d'unir le monde entier comme aux avant-jours à l'été. Durant toutes les années de notre existence dans la commune de Maluku, les autorités étatiques communales ne nous ont pas laissé par leur soutien et ont toujours de la considération pour tout événement qu'organise l'Église. Distingués invités, chers collègues, serviteurs de Dieu, chers fidèles, Monsieur le chef de service de la sécurité communale de Maluku, enfin, pour achever notre allocution, nous vous présentons nos sincères remerciements dans le Seigneur et restons dans l'attente de vos suggestions pour l'évolution de notre communauté chrétienne du Lubananzambe. Merci. C'est votre humble serviteur de Dieu, le secrétaire Monsakoli Benoît Kombe Womomo. La misère, n'en parlons plus, qui règne au jour le jour. Dans nos vies. Par ailleurs, notre papa, le prophète Conde Paul Dominique, nous exhorte à chaque fois, le fidèle de l'église Lubananzambe, de ne pas rester mains croisées, c'est-à-dire de réveiller du sommeil de la paresse. Pour soutenir l'église Lubananzambe en général et la coordination de Maluku en particulier, et de résoudre des problèmes comme la pauvreté, le chômage, et en créant les emplois, des écoles, des hôpitaux, des centres de formation, des microfinances, en aider l'Église d'avoir ses propres parcelles et à construire des églises et des maisons pour les serviteurs de Dieu. Bref, à soutenir l'Église Lubananzambe dans son développement intégral. Enfin, la ville sainte va aider aussi le pays en général et notre commune de Maluku en particulier dans le phénomène Koulouna et les filles mères
à quoi faisant en créant les centres de formation de coupe et couture, d'esthétique et des ateliers de mécanique, menuiserie, électricité, selon des salons de coiffure et des auto-écoles. Ainsi donc, dans le cadre de l'idéologie structurelle, la ville sainte n'est ni une structure individuelle, ni une structure liée à la discrimination portée sur le genre et sur le niveau intellectuel ou sur la vie sociale. Mais, par contre, cette structure tend par l'amour du prochain, par la volonté de faire et par le force du travail à tenir compte de l'état d'être de toute personne membre du type de structure par égalité de la considération. La structure de la ville sainte, les serviteurs de Dieu de l'église de Lubanzambe, la coordination Maluku, les prophètes comme Paul Dominique vous invitent tous fidèles de l'église de Lubanzambe à être organisés, à s'unir, ainsi à adhérer tous dans la structure la ville sainte, afin de former en un corps. Et qu'ensemble, nous en plaidions que nous aidons notre Église, nos serviteurs, le prophète comme le Paul Dominique, ainsi que toute la communauté des Maluku. Ainsi dit, nous vous remercions. Amen, Gota. Amen, Christo. Le côté l'équipe Moulaï. Amen. L'Israël la ville sainte pour la mission de Talingala et ça a juste un ici pour le développement il y a une communauté la mission il y a Maluku. Développement et c'est basé sur Baki. La population que nous sommes ici, ceux qui se mettent en travail, ceux qui se salariés, ceux qui se mettent en main, communauté la biso et évoluer, communauté la biso et matali bis. Pour l'organisation, la ville sainte en son sein et ça n'a pas département et belé. Je pense que la carte c'est un département, tout ça un département de la santé, où va ça la carte voilà, parce qu'on s'occuper de l'année comme sous-moi fier, vraiment les choses se passer. Tout ça un département, il y a sécurité, je pense que le monde va commencer à la sécurité. Et dans le département, il y a finance, dans le département, il y a esthétique, dans le département, il y a protocole, ainsi de suite. Néanmoins, pour nous gagner plus tenter, on avait réservé un colis pour les prophètes comme les Paul Dominique. Mais ici, dans Maluku, elle est représentée par la coordination. La raison pour laquelle nous avons symbole Oyo, nous avons présenté à la coordination la part et l'homme de Dieu parce que il parle molli et nous n'avons pas l'homme de Dieu et c'est pas ça la coordination. Néanmoins, ceux qui dans les combattants permettent de sa papa, c'est le moussa de symbole Oyo pour nous représenter gratitude de la biso devant Bango, la Oyo. Mais qui peut faire évoluer la réussite à Maluku, soit la coordination à Maluku. Amen, Gota. Akundinga na moni
kosala na pamba. Sali Colonna. Pour remercier Nzambe wana parce que accordé à chacun souffle de vie oh mutunyos tout à la mukina tonga du courage pour se présenter na kilti ya lelo vraiment Yahweh Nzambe la bomoi to ebite ata to lobi ata to gangi me bolingo ne fiske bolingo apesi moko na moko. Parce que ce gars retira qui souffle de vie au pouvoir côté le matin. Ainsi que le prophète icône de Polo Dominique, ou à l'okoti batu pamba, ou à zu batu bazanga tina, a komisi bango na tina liboso ya batu. Amen libota. Parce que toko zala bengate, na lokumo na respect nyos bozo pesa. Si tu étais l'homme de Dieu, le prophète icône de Polo Dominique, ni moko avandi liboso abokoye koyeba ete, même l'homme de Kolabila Zoloba, et grâce à l'homme de Dieu, Napolingo, Oyo, à choisir Bilema, Batu Pamba la Mokil, mais pesi valeur, et non valeur charnelle, et valeur spirituelle. Oh, li collègue chaka li toy pour yoka pour répondre maloba oh mutuna masuma zoloba mais grâce à l'homme de Dieu parce que yende asenga ke pala nkolo yawa chali toy ayoka ka maloba ya basali apesa ka mwa mayele muke ya molimo oh lelo bozo mona mosakola lobi oh lelo bozo ganga mote ya lobi. Et nous t'en quelle prière tu as là pour tata à continuer de demeurer toujours quatre ensemble. Pour tes présences là et pesa ma case et pesa molende. C'est vrai, tu s'attendais que tu na makamusu le kiawa. Sorry, Satan l'attaque organe à l'icolo parce que les gens me pensent que chance à diriger. Mais la chanson ça me pense que a dirigé multitude ya ba ange mbeba namba sina yo bako mama na loketa bongo yo komona pe kongenga kindo maninisa ina bango zambi mabongona ngama bakulande bakulande molile zipmokili molinde Satan Gog et Magog tribulation anarchie Armageddon exactement mérité.
Amen, libota. Misala Satan et mon ami poissa. Bota la bino moko, même la télévision. Mais l'église est ni publicité. Ti tokenaka martyr. Ni banderole, même pas bazoya. Mais l'église à Satan et tchaka banderole. L'église à Satan et tchaka publicité. Mais liloba, molimo yango moko ezosala. Yoka témoignage, babimisi kusi de poulet na libuma moto. Mais c'est dommage. Tala misala diable. Satan a existé à Zosala misala na ye. Mais la liloba ni cérémonie. Quand on vend du walo tchekondima. Parce que on a côté la liloboy, on a côté la l'homme de Dieu. A ko finir na retomber. Parce que liloba zali ya. Motoko bebi sango otika la kozalate. Maemonani mususa goyate. Bagoya ko l'actionine. Poso yembi kantik nouveau. Bagoya ko l'actionine. Pour l'utiliser solo 6000 mabok. Bagoya ko l'actionine. La ville sainte c'est lembami. Bagoya ko l'actionine. Hein? Septième trompette c'est bête. Bagoya ko l'actionine. Nyoso kola sa bimis. Amen libota. Oh bazo bundisa iloboy. Baza bana nzambe te. Bana nzambe balinga liloba. Bana nzambe balinga prophète Konde Polo Dominique. Amen libota. Parce que message ya iloba et yepo big sande milimo. Ya ba être nyos même nanya. Liloba ezo permettre kutute makila nyamai esopan makila ndek makila mbisi. Et pourquoi pas ya moto? Bat bazo boman pona biloko mokili. Pona gozo mingi ya komi bondeli ya simbikis ya saliboy envie ezatana ye yo pese la tana yo un jour ya okosal mais ba congolais eza difficile pour bandima ndeko na bango konde parce que eza jalousie ba o mona kantik niveau c'est yemba mais comment la Bible ti a expliqué bazui batali nzoga ezalaki yawo mais basimbaki Bible avant ba mona ki yango te baza na miso ba o mona te baza pela matoyi bango yoka te mitema na bango eyambika mabe mensonge o bazolakisa bala nzambe bakosa bala nzambe ne rare mamoni mutu moko atelemi na vérité nyonso a éclaircir monde alongola ténèbre abengana Satan or bango abengani Satan Satan bima mais ko bengana Satan soko za la vérité soko za la bolingo la motema ndo bengani Satan. Amen libota. Muto nyonso za la bolingo alingi loboy lumière na motema na yo ndo bengani ténèbre. Bota na butu ce couré zate bozala moli tango couré yak basala kandeni. Amen libota. Pourquoi baganga mo liloba ko yala liloba mokilezo ningana parce que za lumière tango lumière ye batutu basutuki kola kamba bino kola sela moko la moko yawe atambolisa libota vraiment libota maluku na amour bolakisi par l'homme de Dieu amour bino bolakisi kolanda iloboyo po mingi bazochola iloba mais bino bolanda ngo ata ba ofinga bino mingi bafinga maka même la quartier église bandoki wapi sinya ndoki yao église mage mais bango kutu kuna mage elinga makila mais liloba elingi makila te quelle confusion mais bino bolanda ata ba otuka bolanda kola pambola bino. Amen libota. Est-ce bolinga l'homme de Dieu wa lingi prophète Charles loboko likolo. Amen libota. O atelo boko likolo na kondima yawa pambola mutunyo. Muyana tata ko ute pana yawa na likolo à travers l'homme de Dieu le prophète Konde Polo Dominique ça la mutunyo. Bozala kondima nguya l'homme de Dieu ça la bino moko na moko journal lelo so délivrance la vie na toyola ni soko zala kondima kando koti kita lelo kola délivrer mabota la bino nyonso na bolingo na tata yawe na kombo na kolo Yesu na nguya molimo mosa. Papa a été singai deux choses. Bandeko ya maluku nyonso basali balobi déjà biso ba oyo tobana musala télévision na ba émission ya musique bao bayebaki ba émission ya faveur ya Kala Zakari bayebanga ba émission ya musique ba jeudi polémique na sala mundimi ya liloba simple na ba na yebaka te un jour on a okoma pe proche ya l'homme de Dieu ndenge akoma lelo kasi secret ya église na biso ezalaka moko
basali bazobetela ngo sete mais biso nde tokomprendre bango te. Secret ezali koyeba valeur ya offrande, valeur ya dîme, surtout dîme bandeko na ngai église ya Nzambe officielle bokomona ba image nyonso ya exhortation même séjour ya prophète ndenge otaki na tournée pastorale aux États-Unis nyonso eza na kati. Pona événement ya lelo culte unique na biso ya lelo bandeko ya maluku bokotala yango lundi, mardi, mercredi na Nouveau Congo Télévision. Ba oyo baza na ba chaîne ya TNT bokobeta na canal 79 na Nouveau Congo Télévision. Wana bokomona culte mobimba et puis kaka lelo na butu soki bokomi na YouTube culte unique église de Wananzambe Maluku bokomona église ba image nyonso ya lelo ekoleka wana eza ba nouvelle technologie oyo komate oyo comme kolonini oyo sala boy dona butu ya lelo kaka soko beti culte unique église de Wananzambe Maluku bokotala yango na YouTube. Donc eza na YouTube nyonso bobeti kaka kombo ya église de Wananzambe Maluku ekebisa bino nyonso na suka ya culte oyo ayebi koloba soko yebi koloba te kosenga mikode oyo ayebi koloba oyo ayebi kopesa valeur na église ya tata la seule église oyo Nzambe atineli biso na mokili yango oyo okozwa maloba kopesa message moto na Nzambe azali critiquer makasi moto na Nzambe bazokosalaki makambo trop. Maintenant toyoki bandimi ya maluku pour défendre l'église te non toyoki bino te. Il faut prophète à Santaga en tout cas dans maluku na ba défenser tani totondisi ya msikao mbeki sa libanda kutu ta mafinga ba prophète na bana passer na bango ba telemaka mais véritable église ya ngoyo mais to sentir maluku te yango na suka ba oyo bali ko défendre l'église ko finga te mais ko rappeler na ba konzi ke ba ba ko protéger l'homme de Dieu oyo azali mutro Nzambe atineli biso na mokili te ba ko défendre l'église na biso minga oloba ezali mais na suka vraiment nde topesa temps na bandeko oyo bakoloba nalingi na félicité lisusu maluku na idéologie ya la ville sainte. En tout cas soki ba église nyonso na monde il a mis exemple oyo ya maluku église de Wananzambe ezala na problème te prophète comme ezala na problème te parce que concept oyo ya la ville sainte eza kosilisa chômage eza kosilisa bato bisenga eza kosunga basali eza kosunga l'homme de Dieu. En tout cas soki totie mayele biso nyonso même nga pe nakomi kutu membre ya la ville sainte. Pasi na biso eza na eloko moko ndenge kono Roger Mosakoli Roger Otikoloba maluku tomitikaka nsima faut visibilité ezala baplein oyo l'exhortation yo il faut les gars à la télévision ndenge nini mutu abongo na mutema soka moni ayoki témoignage ya ndeko maluku te. En tout cas il faut lutter vraiment net la ville sainte il faut kolobela yango na télévision to vulgariser mokolo mosusu na ye tosali bémission pour défendre pour expliquer idéologie ya la ville sainte. Et puis la ville sainte il faut épandre dans monde entier. Ba église nyonso en tout cas oyo bona na la télévision ba église nyonso liloba ya monde to tricher na biso bande kwa maluku pour idéologie na la ville sainte idéologie okokino kopesa matondi okokino kolinga l'homme de Dieu mais sur l'esprit ya créativité te et le mot kolinga église kolinga prophète ezali pe kosunga la ville sainte ekene kosu nyonso ya maluku awa ndenge
plus de 15 églises israéliennes. Ceux qui sont tous adhérés dans la ville sainte. Dans le monde entier, l'église Moroté et Roté les collègues Kamalou. Donc, on Nzambe, Sumabiso, au prophète, au Bana, au Nini, en dehors Yaji, en dehors Lipamboli, la ville sainte de Makam. Prophète Konde Polo Dominique, ya solo Nzambe aponaye. Soki mokili mobimba, biso nyonso tokondima Konde, na kanisi tokobika. Vraiment toza na esengo monene na bacordon, misala bazosala na biso na maluku. Biso maluku totelemi, tozonga susima te. Papa atiaka biso ntango nyonso na losambo, po ete maluku mpe ekende liboso. Na basali na biso misala bazosala, molimo na Nzambe ezokamba bango. L'homme de Dieu, le prophète Konde Polo Dominique, hier vous tapez si opportunité, il y a cause encore souffle de vie, hier vous tapez si opportunité, il y a Koeba, Kobomamabe, il y a Koeba Kosangsale, 4 êtres vivants, Bisindeke Nyamamoto, Biso Tozala na Bomoko. Initiation au l'homme de Dieu, les Biso, les années parallèles. Dans l'île Bébélé, ils vont comprendre l'île Baté. Message prophète Konde Biso, les apototiques à Kobomana, Potozala na amour. Donc, biso qui doit pratiquer amour. Na bandeko bazangi amour, eza pasi. L'homme de Dieu senge la rabatu mawate, l'homme de Dieu senge la rabatu pasité. L'homme de Dieu za la posate to unique to na bomoko. To simba na biso qui to tombola mboka o ya RDC. Ça zéro na za ko pesa yango pona bakonzi ya mboka na biso. Biso to lingika ka pondu oyo uti na mboka bapaya. Mayo to loni na bilanga na biso moko to zo linga yango te. Bakonzi oyo bazali kolo ti na se. Botika prophète Konde avana na kimia. Mboka oyo etambola malamu. Soki totali eso sungi mboka na biso ekokoma na kimia. Betungisi nyonso wana bozali kotungisa ngonga nyonso kosambisa kopenda ye. Botika ye avana na kimia. Bongo mboka na biso ekofana na kimia. Nazokumisa monene liloba. Nazale sengo munene touti clinique. Wana l'homme de Dieu, soki zaki liloba te na sina kufa kala. Le libota na ngezi la Konde aza fin.